Mbote na bino, toza awa na leki na biso Mukeba, obomesana kotala ye na bandako. Mukeba, bonjour. Bonjour vieux, nasepeli. Nga mpe nasepeli Mukeba. Nalinga kotuna, ozokende wapi? Naoki Belgique na marche ya Sindika Dokolo. Ebongo mpona kokende Belgique ozwa train te? Na train te vieux, naozwa Tamtam covoiturage. Tamtam covoiturage eza nini? Tamtam covoiturage eza service ya covoiturage ya bana mboka batieli bino. Soki olingi okende Belgique, Allemagne, Paris, benga na numero, benga benga, sinon korater. C'est que Tamtam covoiturage eza bien mpo nazomona bacar ya danger na nsima ezotambola, donc Vieux, bokeba na bafulafula ekendaka Matadi, Luxembourg, oyo obima makioro na mokongo. Ya solo, c'est que tosala na biso confiance pa Tamtam covoiturage, c'est que baza danger. Danger vieux. Nalobi ya Mokeba, soki okei na marche ya Sindika Dokolo, c'est que oza patriote. Nalinga kotuna, soki baélection esalami, okovote ndeti nani? Vieux, problème eza ke bakongole bayeba eloko nini balingi. Soki balobi bavote Katumbi, bolobaka eza Zambien. Soki balobi bavote Félix Tshisekedi, bolobaka emona migelo abanda koteka bapiza, atanga te. Soki balobi batia Jean Pierre Bemba, bokomi olobo aza licro, abomaki bato. Kamerhe mpe o Kamerhe Leo aza Burundien, bolingi te. Moto nyonso balinga batia bolingi na bino te. Vieux, nga na ke. Kende na Mokeba, mpo namoni voiture no Tamtam covoiturage elingi okende. E ngai ye vieux, oyo okatinga voyage likolo masolo na bino bazairoi. Zela zela, me yo te, zela, me nazoyebisa nani, me yo te, me zela. Olingi nakende Belgique na fulafula, yo nzela. Mukeba raté Tamtam covoiturage, akokende Belgique na fulafula, abima varicelle na kingo. Ozwi eza te mpona kotia songisongi, me mikolo soki ozwi covoiturage na Tamtam voyage na bacanicule na bamoyo na ete oyo, yaya, piyo moko eza na car. Pardon, bobenga bobenga.